Coucou la famille. Ba bonjour ba tout le monde. Oh. Bandeko na nga, bonjour, bonsoir. Ça dépend heure à laquelle vous allez suivre La Danoise. Bambote ebele bisika bizwi bino. Boboto bondeko na kati ya mabota na bino bandeko. Shalom, shalom, shalom. Voilà bandeko na ngai, lelo ezali lelo deya tokomi le 20 combien o? Le 28 eh? Voilà. Mike Kalambai abetaki concert na ye, ok? Abeti concert na ye bandeko na ngai, abeti mpenza concert na ndenge osakana te. Bandeko, likambo ya kokamwa oyo toyeli na communiqué très important. Mike Kalambai asali plein à craquer. Bato bakoti, bauti nord, sud, est, ouest. Bamosusu bauti na cimetière ya Kimbanseke bayaki, bato ya cimetière ya Gombe bayaki, bavande kutu. Bato ya cimetière ya Gombe bazali na VIP. Bato ya cimetière ya Kitambo mpe bakendeki, bato ya cimetière ya Kingasani bakendeki, bato ya Métropole bakendeki. Bandeko, etondaki, betondaki na bato e. Bato ya cimetière ya Kimpese, o ya Bazai, ya Kasai, bato batondaki ebele. Bato ya bacimetière bautaki bipai na bipai. Bandeko na nga, bazali kaka kuna na kati ya concert. Likambo ya kokamwa, Mike Kalambai abandi kolela na plein concert. Asengi Peniel pardon, asengi mama Vaseline pardon. Bino bato bokotelaka ye oyo abimaka na ye te, botikali na soni. Asengi pardon bandeko. Concert ebeti, Mike Kalambai abini na ndenge moko osakana te. Invité spécial azalaki nani? Azalaki Werason. Baloba oh, ayambisi Werason Jésus te, boti kokosa. Werason azalaki, abengisaki babozi boziana, Papa Wemba mpe ayaki. En tout cas, Pepe Kale mpe azalaki na concert wana. Bandeko, concert na ezalaki na bato bakufa na bato na bomoi, plein à craquer. Opesi mbwa mbwa metina. Sikoyo likambo ya kokamwa, hey, bandeko, Mike Kalambai, Mike Kalambai, Mike Kalambai, bandeko, majabulu atie mbongo anje, bamilinga ezobima paf. Oh non, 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 non. Bandeko, namoni na tata mwasi na biso akufa kala na Luozi, azali mpe na concert wana. Ta baolakisaka bato boye, namoni na bi tata mwasi, tata mwasi abi oyaki te. Nga bi nakosala nini? Seleka balobi le moro, biso na bango asu bacamarade te. Yo nini? Abi biso obepa Mike Kalambai ainvitaki biso. Nga bi na bino bata Luozi, alobi tozali awa. Bandeko, concert wana bato bakufa balekaki bato ya bomoi. Botuna nga mpo na nini? Parce que Mike Kalambai atiaki concert ne cher, atiaki yango ya bandeko. Namonaki bamosusu ba 250 yo, ba 120 yo, oyo baparent 6 personnes 120. Na conjoncture nini? Nzala oyo eza na Congo kuna, hein? Bato balia kwanga na bango na makayabu te, fufu na bango te, baso basaki ya fu, saki ya makala te. Bandeko, bakende kaka, bakende kokɔta concert. Concert wana ezala plein ndenge wana na mbongo na combien, na ticket ya cher bongo? Bandeko, nakamwaki. Botika koloba na kamwe, je kamwe, je kamwe. Plein à craquer, ok. Bato bayembi, babini, basanzoli mpe Nzambe donc bandeko na ngai, non, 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 non. Oyo asali, bandeko, alingaki asala nyonso alekaka Moïse Mbie. Compétition na mosala na Nzambe ezalaka te. Bandeko na nga, Mike Kalambai, sans vous mentir, atravaillaki mpenza. Abanda okende, abanda obeta porte à porte. Ake na église oyo, ake, alobi: "Boya na concert na ngai." Ake na église oyo: "Boya na concert na ngai." Ake na Métropole: "Bino bawei, bapapa Wemba, bamari Misamu." Mameri Misamu mpe azalaki. Bomonaki ete bino boloba ma vérité, bino bomoni Mari Misamu te. Mari Misamu mpe azalaki na concert wana, bavandaki pembeni na Papa Wemba. Bavandaki boye: Wazekwa, Papa Wemba, Marie Misamu. Après Marie Misamu, Kofi. Après Kofi, Pepe Kale. Pepe Kale, Tabu Ley. Concert wana eyaki somo. Banda baconcert chrétien, bachrétien ebeta na Congo, concert oyo euti obeta ya Mike Kalambay, mama number one. Nga kutu na nda okanisa na bi Nzambe boyebi na nde namoi Papa Wemba, nabi Papa Wemba patra aza papa na ngai, papa héritage otikela ngai ya zolo, yaya papa ngabi Nzambe oyebi. Bandeko na ngai, nakanisaki kaka Jésus azongi. Donc nga sikoyo naoloba, nga nayekaki ke Bible ebaki ntango Jésus akoya, bakosonner trompette, trompette ebeta pebelele nde na bando gabi Nzambe. Papa Wemba azalaki wana, boyebi Diangienda oyo église nini wana, azalaki mpe wana. Mama na ngai, Nzambe na ngai, sika te nda akufa wana azalaki wana, malgré nani, Mike Kalambay basola te. Aye nde bakosaka biso na Mbiye, papa na bambiye mpe azalaki wana. E Nzambe alola ye. Sikoyo ntango concert elingi esila, Mobutu aye, Kabila le père, Tshisekedi oyo ya tata. Nabi Nzambe na ngai, oyo nyonso kaka mpo na concert mai ngai abi tetetetete, faut ezala Jésus aye, nazonga na ndako, nake otala bana na ngai. Bandeko, naomona kwa vision eyaki suka wana, concert moko suka, bandeko. Mais eloko na ye komonake na bi te, oyo ezali concert moko ya problème. Bato baye na suka, bato bakufi, concert ebaluki matanga, kolela ya bongo. Cousin noko, kuna mama bato bakokwea, bakonyata ma bato bakufi na concert wana. Mwaye te, Fally akosa. Nzambe alola. Mike Kalambay kunda bibembe wana, bandeko, yango tikeno ezalaki cher bongo. Mike Kalambay, bato wana nyonso na bato ya métropole bafuta etike encore, bango bana na bango bato ya mbongo. Nayebi ke bato ko baute na cimetière ya Gombe na baute na cimetière ya métropole bafutaki, mais bato ya cimetière ya Kimbanseke, ya Mbenseke, ya Kingasani, ya suka, ya Ntsele, ya Bandundu, na tata mwasi na biso akute na cimetière Bamanyanga kuna, nandimi te kazali na mbongo kofuta ba 120 $ wana. Nde obanda oloba, bandeko, bokeba, bokeba na distraction. Baconcert wana emema bino na lola te. Nde motema bokotisa Jésus na kati ya mitema na bino, bopesa Jésus Christ esika na kati ya mitema na bino, bopesa Nzambe esika, Nzambe azala au centre de toutes choses dans votre vie. Eza banzembo wana te, papa, eza baconcert wana te, badistraction na kati ya concert. Bato bakufa baye, et puis bato bakufi lisusu, et puis bato bakufaki bakufi lisusu. Emame te, naye komona su Marie Misamu mutu ekatani na bie mabibe, après ezongi lisunga bi te. Oyo tio ekomi dessin animé ya Thierry o soki ndenge nini, Tom et Thierry obie nini. Bato oyo bauta bacimetière baye, bakufi lisusu, nazoyeba te. Sikoyo bafamille na bango bakunda bango deux fois, eozala ndenge nini, bandeko? Histoire à suivre. Yango na osenga yo partage kaka. So mpe obenganga mama liboma, obengaka mama liboma. So mpe obenganga, mais avant olobake n'importe quoi obia mama liboma, yaya, apesanga ata 4 jours bo makambo nayebisa bino. Ntango bakolo, bandeko, bandoleka bana Mobutu baleki, bamoni tata na bango mutu moko alekani, nga mpa namoni tata mwasi na biso mutu. Donc wana nde boya opesanga condamnation. Pour le moment, chut, yoka, partager, parce que l'heure est grave. Bato bakufi, makila etangi na stade wana, somo. Sikoyo bakufi mpo na nini? Manque d'organisation ou bien ezali sacrifice? Bandeko, à suivre. Love, love. Je vous love.